Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Jésus. Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. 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 Alléluia.
Alléluia. Amen. Alléluia. Oh, papa, il fallait qu'on continue dans ce monde. Il fallait qu'on continue. Alléluia. Zambé à ça partout. Même il a le louange. Zamba koko fala makaba kokama. Oh, ya baba shaka. Oh, alléluia. Oh, alléluia. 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 Tala pebe no pese moto. Lo ba samba nikakoza na lelo. Alléluia. Poyo pangwa ma. O pangwa ma na lelo ba na premi dia lelo. Oh, bien-aimé. Zamba za bien. Zamba za bien. Zamba za bien. Za bien. Alléluia. Oh, merci Jésus. Maka shiko baba. Alléluia. Bien-aimé, si j'ai un ami sur les amis, Dieu est le premier plus grand prophète. Amen. Oh, alléluia. Amen. Dieu est le premier. Dieu est le plus grand prophète. Il est tombé. Oh, Yababa Shaka. T'as l'appelé maintenant. On a prophète Wapi. Oh, mon Dieu. On a prophète Wapi. Dieu est le plus grand, le premier prophète. Amen. Oh, alléluia. Nzamene. Yende moto aleki nyonso. Nzamene. Ye moto aliboso. Prophète mosakoli aliboso. Mosakoli aliboso. Zaline nzambe bien aimé. Nzamene est le véritable. Le grand, le plus prophète. Nzamene. Alléluia. Oh Jésus. Bien-aimé. Prophète est reconnu. Prophète Ezali, porte-parole. Yazame, alléluia. Amen. Prophète Ezali, porte-parole du Seigneur. Ne prophète Yohana, porte-parole du Seigneur. Dans le porte prophète Ezali, dépositaire de révélations divines. Ne prophète. Maintenant, notre monde, Mosakoli. Bazolo Babalobi, Aza porte-parole à Seigneur. Bazolo Aza dépositaire et révélation divine. Oh, bien-aimé, Yoka no kokanisa Zambé, na prophète à Mokili. Alléluia. Tant Bazolo prophète à porte-parole du Seigneur. Seigneur en haut, mais Yemoko Zambé. C'est-à-dire Zambé, ne motasoti la prophète à Foumoula Monoko. Amen. Dépositaire, prophète est dépositaire de révélation divine. Mais les révélateurs divines, les ana, et ça jamais est mon corps. Alléluia. Néanmoins, le nom, l'après-midi à l'eau bien aimé. Tiens, il est bon, on a mis ça là. Yoko bon dans le bon qu'on a zappé. Parce que le plus grand prophète, le premier prophète, on n'est pas une trompé, zaté, corruption zaté, mensonge zaté, sentiment zaté, et ça n'est pas mon zambé. Amen. Alléluia. Alléluia. Ils amènent moto. Azoti na ma prophète baloba. Yende motaza mosakoli ya liboso. Likolo na basakoli. Donc mon amour, premier point dans l'Ancien Testament. Bien aimé sokote liloboy. Na misala mutakokoso lisusu azate. Tolo amen. Amen. Premier point, Ancien Testament. Genèse chapitre 2. Verset 15 à 17. Après comme il sous Genèse chapitre 3. Chapitre 3 nyonso. Mais biso tokotaka kaka verset 14 à 19. Nazongeli Ancien Testament premier point. Genèse chapitre 2. Verset 15 à 17. Na Genèse chapitre 3 nyonso. Mais biso tokotanga de 14 à 19.
Bien-aimé, aujourd'hui, comme ça qu'on dit. Mais c'est Dieu, un des premiers plus grands prophètes. Aujourd'hui, quand il y a mon sacolé, les véritables prophètes des alliés des abbés. Il y a un prophète pour avoir un copé sa misakoli. Il y a un peu de colonne à Nyonso. Et pas le côté zate. Personne qui a fondé le motopac au Bazate. Amen. Amen. Genèse chapitre 2, verset 15 à 17. L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. L'Éternel donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. C'est-à-dire l'Éternel dit. Dans le domaine, l'Éternel dit. C'est ça la prophétie. Alléluia. L'Éternel dit. C'est ça la prophétie. C'est-à-dire inspiré. Le véritable prophète. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et pour le garder. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Mais tu ne mangeras pas l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Papa nanga wili motakoli ata wapi? Mama Cécile motakoli ata wapi? Papa Victor motakoli ata wapi? Mama Nyota motakoli ata wapi? Nekomete ozoluka motakoli wapi? Tala motakoli ya munene ezane nzambe na bomo. Yes. Nzamba lobi na moto. Dans d'autres termes, nzamba sakole li moto. Alobi moto. Ngana pesi yo mokonzi likola biloko nyonso. Matena mwende ngolingi. Sala nengolingi. Mengana zo sakole la yo. Likambo moko. Omoni biloko nyonso. Banjete nyonso. Bambuma nyonso. Motongana sakole liyo. Lia. Teto ya koyeba. Mabepe malamu. Ngani zambe mo sakole ya liboso. Na sakole liyo. Komeka koliate. Mokolo yo kolia. Oko sanini. Oko kufa. Oh bien-aimé, mon sakoli, azali moto azako benga biloko, oye mon amité, azako zalisa mosa nini, e monisama. Makamo e koma kitero, e zanini, e koma. Oye c'est visible, mon sakoli azo benga mo, kwe koma visible. Amen. Nzamba sakoli ni moto, mon kolokoli anjete, mbuma oy, ya kweba malamu. Na yebisi yo ngamo sakole ya liboso mokeli na yo okosani okokufa. Tokoti na Genèse chapitre 3 Bible lobi na motango moke mosakole ya lokuta pe abimeli bango. Dans le premier nom, oui, mosakole ya lokuta. C'est le diable. Yebe lokola nzambe azo inspiré ba prophète na ye yebe diable azo sanini azo inspiré pe batona mosakola lokuta diable akoti na ipa nani nyoka abi nyoka sakola nyoka pa ye abandi ko sakole na bango nzamba lobi boni ate babuma nyonso mwasa lobi te abitolia me oya koyeba malamu pe mabe to simba ngote yoka mota bani ko sakole la bango boni maete li sakole bisi bino aleza lokuta ngande na so pesa bino siko esa véritable li sakole boni ya nzete wana soki bole yango bokokoma lokola nzambe bibelo bi mwasi amoni mumango ya kitoko na misu amoni ezaki pena pona kokotisa na mwana ko kitoko mingi akamata sani alei asada bukili sakoli ya mosakoli ya liboso. Haleluya. Omoni soko so sala kama na vi bikamba liboso onzamba tena kati no sala kayangu oye yakaya libale faites attention balobi na Bible oui na Bible zala oui non na Bible zala non soko moni bikamba liboso olinga osala après lisusu na sima oye
nsima wana nyoka ye wana mosakoli ya lokuta akoti na kata nyoka. Haleluya. Amen. Mwasi ale akamati pe asenini apesi mobali pe ale. Po mosakoli ya lokuta Satana akota kina nyoka alobi bokokoma lokola nzambe. Po nini ye Satana akoma lokola nzambe te. Kasanuka kina likolo kuna akoma lokola nzambe. Po nini na makoma kite. Nzamba sikumaki aye kokosa bango. Bale bantu bakoma lokola nzambe. Mukete bo baye komona ke bakomi bolungu. Babombali. Mosakoli nzambe na bomboy. Lokola bomesano. Mongongo na meza ikoloba. Azaki na besoin motote. Tane bebeno. Mosakoli ya liboso. Azaki na besoin motote. Kwati da sakola. Yemoko azaki sakola. Hallelujah. Amen. Abadiko luka. Adam. Oza wapi. Azo sakola. Aidi. Ole dumara pekisaki. Yoka mosakoli. Bien aimé. Ozo luka mosakoli wapi. Tala ndenge bilele komi na kata bato. Likola kola na masakoli. Trop de lokuta. Surtout les derniers temps. Bata lokuta. Mosakoli ya liboso. Esande zabe. Mobala lobi. Nkolo. Mwaso yo pisaki ngai. Akosi ngai. Na lembu. Abo. Mwasi. Osali boy polani. Nyoka. Nemoto. Akosi ngai. Yoka sikoli sakoli. Verset 14. L'Éternel Dieu dit au serpent. L'Éternel Dieu dit au serpent. Puisque tu as fait cela, tu seras maudit entre tous les bétails, entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. Celle-ci t'écrasera la tête et tu lui briseras le talon. Il dit j'augmenterai la souffrance de tes grossesses. Tu enfanteras avec douleur. Et il dit à l'homme, puisque tu as écouté la voix de ta femme. Oui, au sujet duquel je t'avais donné cet ordre, tu n'en mangeras point. Le sol sera maudit à cause de toi. C'est à force de peine que tu en tireras ta nourriture tous les jours de ta. Tu mangeras de l'herbe de champ. C'est à la sueur de ton visage que tu mangeras du pain jusqu'à ce que tu retournes dans la poussière. Alléluia. Amen. Si on est contre le diable, nana zamosakolia solo. Parce que Nzamba lobaki, mokolo mokoli yango, boko kufa. Mosakolia mibalaye, oya za diable. Ye palobinga pe na zamosakoli. Nana sakole libino. Soki bole, boko koma le kwaye. Tala skoyo bato, ba te connaître que tokomi bolungu, ba batami. Siko mosakolia liboso, abime libango. Oya bandana bato, abali sikoyo na fo. Yo sata. Nazo sakolela yo. Ponga nzabe motona kela yo. Lokola yo kosi bikela bonanga. Forme wana te. Yo konguluta na mabele. Pebile no kozala mabele. Bien aimé na lingi moto moko telema. Na lingi moto moko. Alors bi forme on na sali yo. Na likabo ya mabele sali moto. Okota suna forme wana te. Maintenant nous sommes déclarés comme le vrai prophète, le plus grand, le Seigneur des Seigneurs. Narobino nyoka, tu connais aux Gouluma na mabele, aux Olia mabele, Tama Sapemena yo, est-ce que nous s'accoliwana, nyoka zon Gouluma te, toi zon Gouluma. Nyoka zon Gouluma te, toi zon Gouluma. Bien aimé, nyoka Gouluma kate, Tamo ya kosa kimoto, ngana yoto emi formete, oni Tama saki, Tama saki le kontaba, Tama saki le kongombe, alaki la forme, mes déclarations, il y a le plus grand prophète, le premier, le Seigneur des Seigneurs, le roi des rois, à sa colère, au Baniko Gourouta Malababele, n'a changé la forme, en un clin d'œil, avec Dieu et sa tête, Nyoka Gouroumé, le nom à son nom, il y a un seul à ma tête, à Zaka Bomote, dans le pémène, bon, il y a le bénama, comment à l'équipe, à l'équipe, ça mène à prophétie. Tu quoi distraire?
Prophète même changer parce qu'il est Dieu. Yo, oyoki, mon combo ya bosakole lokuta na Satan. Omoni nenga za formé siko akitina mabele. Yo mwasi. Ha, nasala ki yo aide ya mobile. Nasala ki bino mibale na égalité. Bien aimé motako sauter. Mwasi na mobile. Na commencement nzambe nasala ki ba. Ba sala ki ba surtout ego. Mutu aleka ki motote. Mais lokolo kosi. Lokolo kosi. Lokolo ça le contraire. Voilà maintenant, bisakole na zo sakole lo mwasi. Kobanda lelo. Douleur ya kobota de ko makasi. Dans le premier. Ah maman de raté, soit so bota. Allez là. Loba, ça c'est le bisakole ya le Dieu tout puissant. Bisakole ya le Dieu puissant. Ah, amen. Eta mololo. Alléluia. Na okumate douleur. Ya mondo mona ko maman l'hôpital. Akoma benga koma mobile. Okufata ko fata. Ay. Dale bebe no tosa kinoka. Otosa kizata. Osako ya lokuta. Ah, natole la mami se zo bimate. Ko bimate. Osako le salo ba zo bimate dule. Ye ko kota bata tenia maloba na ye. Ye benita ba osako. Akonyonga. Bagato ko bota na mutu. Ah, c'est ça Dieu. Alors bilo ko yo ko saki mobile. Si mana douleur na yo na matisi yango elo kwa mibali. Amen. Kabela na okoba no senga kaka. Osako ya salobaki. Oh, aposa na yo. Ekake pa mama yota. Ah, Victor. Ah, na senga kaka. Alléluia. Oh, voici na mazo senga ngami. Unakupesa kaka. Unakupesa kaka. Alléluia. Ça c'est la parole de Dieu. Na senga tena ke senga wa. Kaka yo. Ilo banjabo lukai makamu. Okozo ngo musakole sasa kola ki. Zambe na bombo. Te banda lelo. Égalité bosaki na ngona mobile esa nini? Esili. Mobile siko akomi likolo na yo. Mobile ndazo dominer. Alléluia. Ya mwasi fata la na komiki disa. E utide na bisako ya le tout puissant. Na tena koza. Atoza na biloko, atoza na nini? Nzamba lobi l'homme ne moto aza likolo. E uti wapi? Ezate. Atune siko pa mobile. Ah bon? Yo ngana sakole la kiyo. Mais yo ki Satan. Lokola bino bata mokili. Bolingaka lisakole nzambe te bolingebe ya Satan. Bele na jardin d'Eden, obuki matembele olei, ofele. Ozaki songo kiposa mwabo, obuki ole. Mekobanda lelo, mabele elakela bi mabele kolo no mona mobile. Ngana nzambe na bomo na sakole liyo. Avant yo lia mumba wana, il faut ça nini? Salam. Ça passe. Toto ngeli lisusu. Encore. Nana lobi yango. Mosakoli ya solo. Mosakoli ya solo. Makamba couverture kozipa na te. 5 heures tongo. Verge. Mutu verge. Alléluia. Bon mosakoli lobi na pesa kyo biloko bien. Ofele yo moni yango papa. Lokoyo nini Satan. Mabele la kila mabe. Avant yo dia. 5 heures du matin. Kenda. Okomonta na fenêtre. Ah! Ba neige boy. Mutu verke. Kaniti mulolo. Alléluia. Como sakoli nini? Asa sakolaki. Amen. Okolia na motoki na yo. Olakela mi mabe. O j'aime verset 19. Ozalaki mabele. Okozonga mabele. Amen. Comme alobaki na ye na Genèse 2 verset 15 à 17. Jour okolia
tu mourras. À sakolelaki. Et pas dans Zambé, à changer. Oya lobi, kaka yango. Pe mutako changer, à zaki. Kobanda melo, oya na saki na mabele, okozonga na mabele. C'est-à-dire, liwe sa nini, ekoti. Nzokande, liwa, ezalakite. Il a fallu ngana yo, totikala, éternellement. Mais à cause de l'ango, nzamba sa le baki, muto yo kite, lelo tozokufu. Tale pembeni. Lela na ona ba matanga, soko kiba sanga matanga lela. Lela na yo. Musako nzamba za wana te. Poisa le baki yango. Yo moko lukaki. Tobene tobe. Oh, yo bela loba, ngabo kona mibeli nga matanga. Nicolas désobéissance à bisako de Nzambe na bomo. Ah, matanga so kingani baba. Pour musako la sa loba ki kozama beloko zongo mabele yo moko moto mitumula yango. Pe muto ko changer ngo aza te. Ondala tabano tiki ba moselite. Mongo moko pembene zoloba bino moko moto bolukaka ngo. Amen. Na sakuna te na bana mitano ya tiki. Betela Yesu. Mama, ondala tabana 12 obotite. Mongo moko zoloba bolo. Bino moko moto bolukaki ngana zana ngakunate. Amen. Bosona sina sakoli na sakoli. Bino moko moto bolibendaki mindondo. Nzambe pona nilo sali ngabo nazakunate. Na ponela ki bino bomwe. Bino moko bolukaki kufa mololo. Mosakoli ya liboso, pe mosakoli ya nguya, pe mosakoli ya solo, mosakoli olokuta. Eko zana kati na ete, mosakoli yo alingaka mona, avansa kola. Bien aimé balaki mosakoli na ye, comment Genèse chapitre 1, kele kotama na ndako. Mosakoli Nzambe azo sakola, Genèse chapitre 1, okende kotanga monyoso na ndako. Nzambe na boboy asakoli alobi likole sala mabele sala asala yango distance yona nyoko kamata mapato kitisa nase. Voilà les vrais prophètes. Mosakoli asakoli susu alobi ete tika lumière et chalisami comme les mosakoli tikotaka. Alléluia. Mosakoli jelisimo comme susu lobi nango mosakoli alobi tika vapeur et foula et arrosé pour moula nano nasaki amote et arrosé et puis ça c'est le prophète et le plus grand prophète et le premier. Dieu tout puissant. Mosakoli alobi tika ete et balé salema pe mabele salema bibelopi et balé salemi mabele salemi abengi mai et balé oyo mboka ya kokauka alobi mabele. Ça c'est Dieu. Mosakoli c'est lobi azon sakola oye monamite azobendamo en éclaireur et soko kisama abi lumière alobi soleil monisama soleil et monisami alobi lune monisama lune et monisami abi ho et étoile monisama babi étoile et monisami quel mosakoli tore pembeni nani akokana le plus grand le premier prophète Elohim dans l'Ancien Testament, abandonné na bisakoli. Tout a créé un bisakoli. Bon, mosakoli nini? Akwa kote ba liboso na Nzambe na bongo. Asante. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alobi, epanda kanyete, bandeke, ale, bobima, bobalo pungwa likolo, bibelo bibandeke ba pungwa. Banyama bokota na kata Nzamba. Bambisi bokita na sama, onzanda lolengeli. Alléluia. Amen. Oh Nzambe alolengeli. Nana koko bengi la biso biloko bosoke zaliye moko musako ya bosote. Alléluia. Alléluia. Na sima ekoloba tikaba banyama nakata mokilemo nisama après alobi na banyama mitribuye boza la fécond boza bandeke banyama babili bamboloko bambwa babili bango banyao banyama mokili bango na babili nani akokani na Nzambe.
nani akokani na ye me moto azoboya mosakoli ya liboso ya nguya oyo eza nzambe me biso bato tolingaka toujours diable nde alobela biso. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Il est vivant. Nzambe asakoleli Abraham na nzela ya Sara okozala tata ebele me tala moto asakoleli ye akai kondima ya Sara Ismael tala ndenge sikona Gaza bato bazokufa lokola banyama ayokaki mongongo ya Sara atiki mongongo ya mosakoli Nzambe. Alléluia. Tala siko ba Palestine Israélien bango ba uti na Isaac ba Ismaël bango ba Palestinien. Tala ndenge liwa pona nini mutu aboyaka toujours bisakoli na Nzambe alingaka toujours mungu nazo yela. Alléluia. Alobi na Abraham osalere ngane bisato na nzela Sara okomona mwana wako botama otika Ismaël habite Ismaël te ngana sakoleli yo komone kozala Isaac na yende na kozala grand. Est-ce que Isaac a imagité? Alléluia. Bien-aimé, Moïse a Kalisineti a connu le plus grand prophète. Njokada yebite, oya zali corona le prophète azali. Mose lobaka kali lobapama na kata libanga wana ekobimisa mai libota na ngabamela. Mose aye a changé makambo. Olia loba yakamati de nzete abeti te fois libanga pe bimisa mai. Abisa lobi yo kalisi poza prophète mais zanenga moto na tellement ki na nzete o ezosika moto ezopela moto ezosika te ezalaki ndengai mongongo ebimaki etriondo ya kobikisa ane maloba nanga ngamoto na sakoleli lokola yo osali eza au contraire nous ngana zo sakolela okokota komona kanade moza pata bitika ngana lekio c'est moi le plus grand le premier prophète. Alléluia. Antena ye wana moza kota te tame premier no bisoso bimana on a ba distraction ba prophète bimana distraction prophète dans dernier temps ba faux prophète ba kozala faux prophète dans Matthieu 24 ndenge Jésus azolobaki bakobanobimisa na moto mais toka lokuta ce sont des bar Jésus talo bébé bakolukaka bambongo na bango ya mokili babengi bango basakoli ya mabumu yokande Nzambe. Alléluia. Prophète Esaïe, le plus grand prophète, n'est bible soloba. O asakola ki memi koya Yesu. Yewa na koyaka, ayebi se Ezekiel. Tanga tourner avec Ezekiel. Nzamba lobi bongana, azoya ko bomayo, azoya ko soyo. Bible lobi tango Esaïe tourner, abando kenda. Ezekiel abinga na unimangote. Zabe kanisanga na misana malamu na saela yo. Nano Esaïe bimina balabala te. Musakoli ya basakoli. Le tout puissant de l'Ésaïe, Zonga, qui est le nom d'Ézéchiel, n'a pas quitté les sous 15 ans. Amonaka Yona, à vous autres, Yona le véritable prophète, mon commandant, Yona Kozonga, le Binzamba, le bien, 15 ans les sous. Ah, quand le Bénanga était ma prophète, à Batobaleki Tabé. Batobalinga, Koyoka Satan. Bato bazana difficulté ya koyoka Nzambe. Nzoka de Nzambe prophète asolo. Ontra bazolo bazolo bien-aimé. Mutu ako distraire yote kwa numero contraire. Sala si. Mi yebo yo zali. Yebo Nzamba lo bapo na yo. Telema wana. Ekade mezo sale mana bato. Po bato balingi koke comme un prophète ya moto plus que Nzambe. Mais c'est impossible. Soit quand même un prophète à son, il faut t'en appeler Maloba, pas l'autre. Soit qu'il t'a malobité. Yakolobani. Alléluia. Amen. Alors, c'est quoi le diable nous t'a consigné? Moto de. 1er roi chapitre 13. Moto a cause moninga ni moto. Moto a cause moninga ni moto. 1er roi chapitre 13. Comment dit sous Jérémie chapitre 28? Ok, le temps a peine d'andako bien pour moto moya bubayo.
Et ça, il se dit, après, on commence sur Actes chapitre 16, comme dans le verset 16, dit Nasuka. Nazongeli. 1er Roi chapitre 13. Jérémie chapitre 28. Actes des apôtres chapitre 16, verset 16, dit qu'il Amen. Amen. Bien-aimé, un véritable prophète, ce qu'on a été. Mais malheureusement, quand les chaînes, un prophète. Zama Yabisie, prophète Nangai, qu'elle est à Bethel. Kuna Bethel, roi Jorobao, Amélie Bota Nangai, Neidolati. Akobe Bissam, mais Kobota Mamona Moko, Nakombo ya Josias. Yende Motakozala, prophète. Moi, Nanga est le véritable, le clan, le plus grand, le premier prophète. Yo Shamashir, Nalobina yo, Namoka wana, Koliate, Komelate, Pekozonga Nanjelo yo yakite, tout le bamé. Amen. Nana Sakoli. Zambé. Yende Nana. Le plus grand prophète. Ah! Chaque prophète a Zoya, Akuta Jorobao le roi. Jorobao, Abadon Salabikela Kelanai. Chaque prophète a crié. Abisalobi, Batibingana Koroba, Osias Dakobotana, Josias Dakobotana, Akozana Mokonji, Yoshorobao, Omemili Botana Jamili Dolatri, Okosuka Mabe, Biberobi Tango Joroba Yokibo, Atomo Loboko Po, Alingarokola, Abeta prophète, Barobi Loboko Nesaïni, et Kaoki, et comme paralysé. Tant que comme paralysé, Abadiko Bonde la prophète, Abi prophète, Limisa, Sunganga Loboko Zongabie. Prophète a monté le bok saïni et son gibi. Roi lobina prophète abi yakatoke nenda kunanga na peso biloko kolia. Yoka maloba ya prophète abi Zamba lo bakinanga. C'est-à-dire Zamba sakole la kinga. Sona sisi musala na kota nandaka motonali ate pe na zonga na nzerete. Roi ata soko lo kabola bite yomi na yo opesa ngambo ena zo ezate parce que ainsi parle l'Éternel. Asa mbaki yango asa sakola don. Roi Saïni atiki. Jeune prophète abandi kozonga na nzelo ya yakite. Pourtant balobaki fontela mosusu. Akenzela mosusu. Bible lobina Bethel. Faux vieux prophète moko azationa dans le premier. Alléluia. Tozana ma vieux prophète na tangoyo. Vieux prophète, Bakamwana Kala, Azoko Sabato, Bibelobi, vieux prophète, Akuta Imenajelabi, Yonde jeune prophète à bien, Nayoko Zoyoto Zonga, Olia, Omela, jeune prophète à l'obi, Oh, Yazama prophète à ma prophète à l'obaki Nanga. Nakota na ndaka motote nali apete natonga pe na nzela na lakite yo kasiko ndeka répondre abi ngape na prophète lokwa yo tale pe no lokuto wa prophète toza vieux prophète oza vieux prophète ozokufa okoza bato libanda menakati nkola tika yo kala. Alléluia. Alléluia. Habita peine la prophète. Ange alobina makendo comme ta jeune prophète aya kolia. Dans le bébé là. Bisakola nzambe yo kokisa mona ange. Bisakola nzambe yo kokisa mona ange. Bisakola nzambe yo kokisa mona bisakola ya ange. Bisakola nzambe yo kokisa mona bisakola ya ange. Yebiso bébé non ange nzambe le mutatinda kaye. Ange nzambe le mutatinda. Akoko contredit nzambe te. Akoko contredit nzambe te. Siko yebisa yobi ange pete atinda ki mutu wana. Ange pete atinda ki mutu. Ye moko. Ye moko. Yango lelo yo bazolo bakabisa ko li bango moko. Nzambe atindi bango te. Bazota tone lokone komosu ya sabala. Mais azoko so pete le bisakoli. Oh moi si nous dans la terre zoya toka ti moi si nanda. Moi si nous dans la terre zoya toka sabala na yende ko wana ti moi si tu nanda. Vieux prophète. Jeune prophète azongi.
akekolia Bible bitanga le au kakaka siwo bisako ya soli jogi kule pa ya fo nzamba lobi yo ko za rebel ozongi otosi mola kona ngate makamolo pesa nini esiri j'ai le prophète a télémi ake Bible lobi na nzela histoire pesa ngamba wa pesa ngazi irritation na molimo ya monde lelo bazo sakanela bato baza kotika bisako linzamba lobi na ye bazo la dama makambo bato lobi mais nzambe soka biso lobi nazo mona couleur rouge o mona mosakola yo na o mona couleur jaune ata yo moko joni manani Alléluia. Parce qu'à Kobe Bisayo, mon nom est Monaï, oh, les noms dans l'autre tisane, ma soeur, Banana Pena, tous à la Monaï, Atayo Moko. On y va Alléluia. Faut ça la casser dans ta main. N'a pas Amazon le vélo, au commande à moyen de Tako Sayo, exacté. Mon sacola Bibi, à Songi Nantela, dans la Songi Nantela, Babi, lion abîmé lié. Mawa abomi adalisi wana punda pe atelemika wana mais lion a dévoré qui était atike kabo baki ko bisa prophète na babi je azaki rebelle dans le pembe no soko zoto sa kulenza bete bato bazoko sala bako bankela yo baba no o rebelle yo kakate ba okosa to pesa ba conseil mais type na kakate mais tu connais pas comment tu vas dire que tu connais pas bien wana tala prophète na soloba oya kosi mutu azoloba bien mais akufi rebelle nzamena loba kina yake aye awe ko mais yo moto ko ko soye alléluia ya wana moni nzamena sai nini abomi moyen de lion ana passé les actes parce que lui a tellement kana ezaki kakati par l'Éternel a tellement kana pona relaxa batoke akufi parce que tosi bisako lina ngate asimba pe anete apanja pe ete ya ye ayeko prophète na lukuta ye ayeko soye akeko kunda yazo babali mokolo penga na ukufa uchanga pemeni musala satana soka sabe bisi mokolo asaka maona suka akosa po asaibi que tu es déjà mort. Alléluia. Musakoli aliboso ezali nzambe. Musakoli aliboso ezali nzambe. Nini s'est passé dans Jérémie chapitre 28. Nzambe sakoli alobi bino Israël lokola botosi ngate. Boko kende bo umwe pa Nebukadnezar na Babylone. Bible lobi Nebukadnezar azunda babatake na bango na captivité. Nzambe alobi bo bino bobo zo tia tembe Israël bolingi kokende na Babylone te awa bokomona peste c'est-à-dire ba malade eko sabatre na bino ba maladie eko sabatre na bino eloko malamu eko salate il faut kokende wapi na Babylone. Voilà un faux prophète comme on a ezalaki nani Anania aye alobi nzambe alobi bino bobo tikali akotikala kaka bokende te awa siko kimyande zoya bien aimé ba prophète alokuta ne siko yoke alobelo vérité okoluka vérité okotoya yango te parce que pe des mensonges tango nzambe azolobaki rebelle ye akoyepa no o nzambe aza kotalisa ngai oza na motosi mingi epai na nzambe. Alléluia. Babenga bango bazana ngabenga bango bazana esprit au contraire. Alléluia. Nzambe azolobaki malheur ezepa na yo yako ya oh alléluia nazomona bonheur epai na yo. Alléluia. Alléluia. Nzambe azoloba no tika mobulo za kosala yeta mazoya oh alléluia nzambe azomona pe toza na molimo ya ordre akende liboso alléluia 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 akokosa prophète na lobi awa kimia Jérémie atelemia na biso abatabi yo makambo nini ozoloba nzambe alobawa oya kotikala awa malere yo ye na biso pe kaka nzambe ango change elobi pe Bible lobi Jérémie alataki eloko moko na kingo abotoli eloko Jérémie azalaki nango na miso ya bato na bapaster bazalaki abuki yango bwe alo na bato ya Bible
omoni ndenge na buki ndenge pe Babylone ekosala nini ekobukana ndenge nga na buki tala pembeno bana ba démonstration bazana ba démonstration ba faux soko tali ba démonstration obandi ba intimider yo njoke lokote asa ba vanti na ye moko bazana ba misala sala bazana ba kominene parce que bazana ba impressionniste tango yo ko se impressionner ndenge wana bazosa ndenge wana bakamotu bakolo basikoyo zondima njoke extérieur na bango oyo tali wana eza loku azokosa menakati kunda Ezekiel. Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Bible le bien boukiamo. Ah, Jérémie Bible on dit kambote. Et quand il y a un prophète à ça, il fait ça et il ça. Jérémie a dit que les gens ont bien vu. Ok. Zongela nani akuna. Kaka na biso abatondenga lobaki lokuta. Nzaba tindi yote. Jérémie a zongi. Akuti anani alobi faux prophète. Ozoko pesa bato ba fausse confiance. Zamba tindi yote parce que musana bango za la fausse confiance de retour ya na ba makamuna ye o ya zobenga ba manipulateur ces gens-là. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Bien-aimé abi Zamba tindi yote nazo déclarer awa kaka na nyo nzamba lobe okokufa. Bible lobe ake na 7e mois le faux prophète Ananias akini akufaki. Amen. Amen. Yoko nzamba zolo bana yo. Bien aimé, na mona prophète moko atelemisi mutu oya zaya zambe peta azo bisa lobi zamba zo talisa mo okomi musika na ye pona nini. Lukaye asilisi akomi siko epa ya mbrouillère moko o bato tu ba ebi kaza mbrouillère azo bisa bi Zamba pesi yo don ya prophétie. Mololo. Hey! Alléluia. Amen. Il est vivant. Il est ressuscité. Bien-aimé Keba. Prophète Aliboseta kanela bato. Surtout bo batana potowa. Bazoko sabangana ba faux prophète Afrique. Pasteur na yokutu. Ata 50 euros au pesa kaite. Mais ba prophète ya Kinshasa, ba prophète ya Angola, ba prophète ya Burkina Faso, soki ya wapi bazoko kosa bo bazana poto na téléphone prophète amole la prophète Afrique yoka prophète kata na sile bi makabango kenena western makamuno za ifo dada ndenge za wana sino to kufa kenena western tina sensa ifo penana kilokota na mangenge makamuno penezo kwa mangenge luvuvula soki nini na kilokota na inabo oh kenema avant que tu pesa kombo na zuka tikana zwa mais avant yo ya ko téléphoner nga kutu na sina mona kiyo kenemba mutu yana na western sensa prophète abana ni pena na ba mololo. Alléluia. Amen. C'est la solution. Il est élevé. Prophète kuna luki njoka zaki ko luka mbongo nako kisapatwa ndako garantia ya kufutira. Betela Yesu Kristo maboko. Alléluia. Baosa kanela bato. Alléluia. Pour bato bango moko bazwe batel les plus grands prophètes ezande nzambe. Alléluia. Lelo bazo sakanela bato. Bazo sukola bato njoto. Onzamba lubina nga na sukolo njoto. Mama mobimba lokola nga prophète. Osikola nga njoto kubanda wapi o okosukisela wapi. Alléluia. Ilo bana nzambe koko sukola nga ite. Malamu yo prophète osikola nga njoto. Euti wapi e bandeli wapi poto kende kosuka wapi. O minimo mabeno ndenge na soko mona wana il faut penda toke na ben hôtel poto za na penda calme poto lo ba makambo. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Il est vivant. Pakola mafuta bana na pakola mafuta konyolisa mafuta na libuma mama konyolisa mafuta na makola mama konyolisa mafuta pesa mokongo si mama mokongo koloba pesa nini pesa tolo mololo. Liloba yoto taka liloba mais moto azoko kate azoko
courir, ma prophète, njoka na kati wana, ba faux prophète baza, ele, na acte 16, oh na kutunzambe te utatiki, oh na pesa te ke oh azokosa te, oh na siko prophète ya Baal. Esprit de Python, ba magicien, ba ngangakisi, oh bazakota na bato ba maboko, ba kosi siko baza ba prophète, ba bato ba bruyema, na ta la sœur moko, azole la télévision. Batu na ozole le loko nini. Oh prophète, na keleke pa na abi milimo mabelo exacte ti eza ba géant. Pona pesa ba géant wana ifonga no to sanini to sangana. Ba sangani ba mubi bala zole la abi. Aule le loko ni. Zonga isusu, tam susu milimo mabelo tikali sundamo. Ake ko sisa. Betele Yesu Kristo mama. Amen. Alléluia. Yazo bénéficié yozo yebate. Joka bazamba prophète abali. Yazo bénéficié azo ba puissance na yo. Azo ba makamoja matakati na yo. Azo ba étoile nzamba matakati na yo. Mais yo moyo yeba exact comme na service na yo. O comme esclave na yo. Moyo yeba o exact. Yango apôtre Paul yena Silas. Moso ya Python na acte 16. Bon nimela bango. Bazaba sala nzamba solo. Babi yo molimo mabe. Pima. Comme na Yesu. Esprit à Python, yango bazosa. Okoka kaka. Nandima kiepo makamba lobela kingai makamba boka solo yango tanga bito tambola na monika kezaka ka makamba solo. Mais ça on a Python. Cette femme, il prophétisait non? Est-ce que Paul na Silas bazaba serviteur de Dieu très haut bazali mais esprit ni les a quoi animé. Oebite que soko continue na terrain faux prophète est-ce qu'a mangé mes ali. Oebite o komi contrôler na ye akomona makambo na ye vérité njoka deza lokuta molili na molili. Amen. Ba comme belé ba homosexuel ba faux prophète muso azolela mokambi na bango ya ki prophétesse mwasi ye pas aki mwasi njoka ya zaki shamba esa bika na kishasa prophétesse wana bavana kesika moko na de quoi na chantre ya mwasi pe bango mbale basi na basi njoka ye baza makabo ya bokeseni baza banani lesbienne. Donc prophétesse azo jouer rôle ya mobile chantre rôle ya mwasi yebisanga vino ko za isu bien ndenge ye prophétesse ayebi makambo ya sosala mais toi tu es foutu. Il faut que nous commençons à dire que nous avons délivrance. Et ça, c'est amen. Amen. Et ça, parce que le plus grand, le premier prophète, nous amène à bon monde. Nous allons courir. Diable a monné, nous allons courir. Nous allons courir. Prophète. Alors, nous allons courir. Nous allons magicien. Nous allons surtout. Confusion totale. Nous allons exact. Finalement, tu sais qui est quitté. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Yeba ya solo bien aimé. Na premier alelo. Prophète ya solo ezali Nzambe na bombo. Maloba Nzambe na bombo solo bana yo. Ya monde prophète. Donc comment na ba Néhémie. Oyo Nzambe na ye dès le début asali ça qui kende ko tonga miracle. Mais dans au sambala na Tobish na Kesh me ba telemeli. Batile le prophète Shemach na prophétesse Nodia aya kolobela yo contraire haha neme lobi kanit ngana Nzambe na nga toyoka na kiboyete oyo bino boyeli nga ezo contraire moyena limango exacte wapi baneni bazokotisa bato na Nzamba bato lokuta bato batiki mingongo na Nzambe. Batobati malobanza balobaki na bango bazola na ba faux prophète. Voilà maintenant libota na Nzambe komi kolela nana lukia yo moko. Deuxième point nous fait tester yo moko lokwa musuna mona ki prophète anazo bane simbashi na ukina posa fanta muna filme sikana pananga bi fanta kishasa we bi matana na mele na ngata ba ukosa moto na mele na ngako ya kifanta kishasa simba na sokonde pona fanta yo mele abondeli makamunyo kosila na fanta eza wapi na bibi
Que kola lobi makamuna bino kosila pona fanta. Eza toko la lobi na pesi mayele bantu bosa la fanta po batu ba mena eza pona tina njoto ya makasi. Yabo te. Alléluia. Mususu aye abipo simba bosi bocha baba sama bachi baba sama aye na vitalo rouge. Au pe kisapena vitalo biso atete amona katikata mai vitalo komi mai komi nini rouge ala bato kwa kila bato. Tandinge baso kuwe. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Jésus vitalo. Mololo. Mololo. Alléluia. Amen. Gabi. Ils sont en apportant tout le monde vitalo. Oh mon acte vitalo. Vitalo na bachena katikati ambaye baba kile bado. Bazo koya. Faut profeta na zoko sawa. Baba koya na ngoyani. Ngoya na nani? Mulili. Deuxième point, Nouveau Testament. Bien aimé, t'as le peuple non. Fumula miswa. Zamba zana contrôle na nyonso. Yo comme criminel spirituel rebelle. Il faut beaucoup d'attention. Beaucoup d'attention comme on a quand une église. Dans le peuple non, on a quand une église. Nous avons quand une secte. Mosako ya loba. Et si kami balé tomi sa to basangani. Mwana zana kati. Mosako ya loba bongo. Alléluia. Alléluia. Il est vivant. Keba basako ngana zobenga bango sikoyo basaka bafo basako yona no benga siko bango ba régner. So se croiser na chemin na yo a régner sakani. Amen. Ah. Amen. Pombilima. Zoza ya mpongo. Amen. Zoza ya mpongo te. Otikali na maboko abarenye. Message à renye zoya. Betla na Yesu Kristo maboko. Nouveau Testament. Oya lobaki na sema. Boko kufa. Lelo tokoma kokufa. Tolo amen. Amen. Oya lobaki. Mpole bimebimi. Maye sale mesalemi. Banyama babi mababimi. Oya tinda ki Moïse. Oya tinda ki Esaïe. Oya tinda ki basakoline ya kala. Oya ça le plus grand, le premier prophète. C'était dans l'ombre. Ataki komona na te. Voilà maintenant. Na deuxième point. Kaka yewana. Na okina koyemba déjà précédent qui au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Et c'était Dieu lui-même, la parole. Et c'est là qu'il vit. Allah qui s'y compte a quitté. Amen. Donc on démontre le plus grand prophète. Dans les premiers noms. C'est Jésus. C'est Jésus. C'est la parole de Dieu. Parole de Dieu. Yolanda va prophète. Kolonga. Tokotana nani ya kolonga. Alléluia. Matthieu chapitre 20. Versets 17 à 19. Après, Matthieu chapitre 28. Apocalypse Jean chapitre 1, verset 45 à 51. Nazongeli. Deuxième point, Nouveau Testament. A Yesu kona nzoto. Yesu. Matthieu chapitre 20, verset 17 à 19. Matthieu chapitre 28, verset 6. Après Jean chapitre 1, verset 45 à 51. Matthieu 20. Pendant que Jésus montait à Jérusalem, il prit à part les dons à Jérusalem, et le Fils de l'homme sera livré aux principaux sacrificateurs et aux scribes. Ils le condamneront à mort, et ils le livreront aux païens pour le crucifier. Et le troisième jour, il ressuscitera. L'Ancien Testament a mon Dans le Nouveau Testament, à la Tinjoto, Moseka, Ayemi
nazo sakolela bino langai na maboko ya bato bapangano na maboko ya basacrificateur baprincipo basien bakobeta ngai bakobwakela ngai soi bakonyokola ngai bakobaka ngai na ekulusu. Mais phrase esilite troisième jour quoi nakosekwa tala mosakoli 28 verset 6. Matthieu 28 6. Il n'est point ici. Il est ressuscité comme il avait dit. Non, comme il avait dit. Il avait dit. Amen. Mosakoli. Yesu nana lingio mingi koleka makambo nyonso. Alléluia. Bakobaka ngai, bakobeta. Ton bono baka amen. Est-ce que bakanga qui était? Amen. Babeta qui était? Amen. Akenda qui le kulusu te? Amen. Mais na troisième jour, alors bakini? C'est quoi? Na troisième jour, premier jour, eleki. Deuxième jour, eleki. Troisième jour, ezaki mystique. Ezaki mystique. Parce que mon sakoli, alors baki troisième jour, nakose quoi? Yes. Dans le grand, le plus grand, le premier prophète. Troisième jour, mabele bangi makam. Abimi. Baye kolukaye na basi baasha balobi pourquoi bozo luka moto na bombo ikati na bakufi azalia watasa seku lokola ya lo halobaki abi nga Jésus yoka makamba mosakoli mokolo moko azaki na bango 70 alobi naza pain de vie. Jean 6 48. Nicolas Lisolo alobi akolia 58 basaini baki batikali combien? 12. Batikali 12. Pierre alobi Jésus baluki alobi bongo bino 12 bongo kebete. Pierre alobi te to sosoli ke mai na bongo penza basolo ezali kaka yo kamo sakoli azongiseli Pierre on répondrait bien aux adultes mais moko azademo alléluia Judas alléluia alléluia abimoto toliaki nesika moko alakisi ngai makolo na Judas batuni balobi mokoti nani yango ona kokata lipa nakopesa ye wana akamati lipa akati Judas atunie ezanga olobi yango likambo liko sala monoki nani akobetela Yesu ala mosako nakata ketesema azo prier bayekoli bozolala me bazoya kokanga mwana na moto bino bozolala boveye na kata zo kokanga bara moko na troisième fois abina bango botelema po mobomi yeo anazoya bibelo bitaka sisi ba nani amoni bozo abato Judas monono kale mosakoli simbali doba amen lelo so bobini enini te bande ko bote ka ba distraction ko simba de loba ko sa ko na ko se za de Yesu o répondre ni ngwana alléluia alléluia zala siri ko so taba ko so na jamena zala siri na maloba zabeno alobano o so ko so loko ni o so ko so loko nini bateli apotelema yeo anazoya Judas Judas alobaki na bato kuna moto na kopesa bokangaye est-ce que dama alobaki Yesu azaki wana azaki te metango Judas akomi eloko ni Judas asali ayeko pesa biso yo kamo sakoli mon ami otrainga na bisu amen mololo bozo bana bango amen bozo mona pete oteki ya mina yo likolo kaka ya bisu basali basezi bakenya
Petelo alobi ngana kotikote musakola sakola bi Petelo okotika ngai soso akolela mbala misato alelaki to alelaki te soso misato mololo atotana molimo tango 3e eleli Pierre a fait nini wataka wanga ni 3e fois miso Pierre kendaki et pas Jésus akanisi nini lisakoli Alléluia Alléluia 3e jour a fait nini asekwi atala nzete makasa kitoka pusa na bopali ya mumeza tabi meyo ntina no bedani ozo kipe bena mokili ni te mabo plan ala kila mo mabe akini ko bima bima kitaba tongi akuta mu ekaoki o mo sakola ndenge nini nzete matiti mobeso mena kola kila kama besa nini ekaoki simba Yesu ko simba Yesu maloba na ye simba Yesu yende nzambe yende maloba na yende bisakoli ya solo bien aimé ya solo moto akolandaka babisakoli epa ya baprofete na nzambe okoganye okoganye toloba amen oyo azolandaka baprofete bato ya mokili azolandaka nsima na bango nayebi ndeko moko ayebaki biloba nzambe me kokamu akomaka na baprofete kakuna nayebiso azolela profete wana encore batafrike bino bozomona moto afrika bino lukela na ata 20 nayebi te batafriki ka 500 1000 moi 1500 moko azoba moi 1500 moko komona la te yo 1500 moi 500 moko ezana ba 500 ba fola desa na ngana kendaka na kia na Amsterdam na sobi biloko na ngana le 2 mois na katikati ya na tena congélateur yodo ba moi ozo diminuer mais so ozo diminuer ngo kasi c'est que yo za nango mais ça de là Alléluia amen ba monter ya kabela mine oko luke na uluka na sala moi faire moko boye mais na sina luki parti na nga pena wa pena donc na ki pena grand parti. Bon, grand parti lui combien? Olingika koeba naza déjà na grand parti, mais nga na sose ko petit parti. Bon, petit parti on zo se que la ngezani $800 mon repos. Monolo. Ola ndaba monte mutu ya umina ngopamo. Aba prière. Monolo. Alléluia. Amen. Yesu alobi ngai nzambe nazokenda kufa po makomi na nzambe lobi eseneli nakenda po bato babika memawa na moto ya tekinga. Alléluia. Esengelaki meme abotama te yokani sakoli esukaki ndengeni mbongo Yudas atwaki na Yudas nakufaki liboso Yudas akufa ndengeni kwani lisakole lobaki esengelaki meme na ye abotama te esalini bilakeli mabe ololo. Amen. Kotisa liloba ne yango esaki mokili liloba ne yango esalaki ngai na yo liloba ne esali biloko nyonso na likolo na mokili mpe na se na moyo. Alléluia. Amen. Yesu yoana na Jean on appelle ce chapitre 45 à 51 ni ne s'est passé Yesu yoana zoya akuti moto moko afandibo tanga zopo na bayeko amona bo moto moko comme les Philippe alobi Philippe landanga talo pembeno oyebi moto te babi landanga mozo landa quelle puissance quelle puissance alandi tango Philippe ayoki likamoyo message na botikate akeko bisanadi Nathanael oyo bamose balobaka oyo mibeko etangaka mpona te Messi oyo kosako Isaiah asakolaka na Ancien Testament nakutani na ye farafara
Nathanael alobi mutu amalama obotama wana bi yaka yo moko salini otala. Des fois qu'on discute à côté, yo moko yaka otala. Viens et vois. Bible alobi Jésus azalaki wana te. Mais Nathanael, c'est toute la première fois. Bah se croiser na Yesu. Azoya. Yoka bisakoli. Atale boy. Nathanael. Neto kwa tolo baka neti chinois moko bakoti. Marie Thérèse akamuni les awa nzambe na mangana chinois tokutana ki wapi. Nathanael. Alingani. Yesu abandosa kolabi. Tala moyuda oyo. Nakata bomo inaye fraude ezante to pembeni tikanja basa kulelanga ki mutasa kulelanga. Amen. Polisa kolina nzambe. Ile kilisa kolia bato. Amen. Hallelujah. Abitana Nathanael moyuda oyo epanya ye fraude ezante Nathanael surtout kalobi mokonzi oyebelinga ndenge nini abia Nathanael tango Philippe akekoluka yo namonaki ozaki na sanze te omoni mosakoli Nathanael obi oza penda mwana na nzambe penda bi Nathanael ondimike naza mwana nzambe pona lobi ke avant Philippe akobengwaki na santé te yokota kaka na kata makambo okomono elekio na monene. Amen. Tango komona baange kouta likolo kokita na likolo mapeka mwana moto. Tango komona ete kombo nyonso ezako kumba melaye. Tango komona ete kombo nyonso ezako tantola ye. Bilebona bikamo ezako kita okomona bisu le plus grand que on a bino osaki na santé te. Alléluia. Et Nathanael alandi. Oh bien-aimé, prophète lokola Yesu azate. Amen. Prophète lokola Yesu azate. Yango apocalypse. Tolingi totanga biso nyonso. Tokotaka apocalypse bien-aimé. Oh Jésus azanani. Jésus azanani. Dans le peuple, Jésus azanani. C'est la parole de Dieu. Parole de Dieu zanini. Yango prophétie par excellence. Prophétie par excellence. Et ça na fraude. Et ça na tromperie. Et ça na sentiment. Et ça na lokutate. Toujours vérité. Toujours vérité. Tout est le que tu peux kotanga ngo biso nyonso. Apocalypse chapitre 22 verset 7. Bien-aimé, déclaré. Il y a une transfiguration. Bible Zoloba. Tango Yesu abengi bien. Abengi Jean Péchate. Yesu abandi prier. Tiba kufa. Ba yekotoyo. Elia. Wana Pierre. Anabuki muke. Azomo na révélation. Et voilà maintenant. Colonne loué. Et sipi. Et Zoloba. Nini amoli. Aliwe. Yesu makatikali. Mongonge lobi. Boyo kandeye. Boyo kandeye. Nazana besoin koyo kanzambe. Nana besoin. Apocalypse chapitre 22 verset 7. Toba nana Apocalypse 1 verset 3. Apocalypse 1 verset 3. Ok, 1, 2, 3. Heureux celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie. Les paroles de la prophétie. De quoi? Et qui gardent les choses qui sont écrites. Car le temps est proche. Apocalypse 27. Et voici. 1, 2, 3. Et voici, je viens bientôt. Heureux celui qui garde les paroles de la prophétie. Les paroles de la prophétie. Et de ce livre. Prophétie, prophétie. Prophétie, prophétie. Parole, parole de Dieu. Prophétie, prophétie. Parole de Dieu. Olingini. Ozoluka nini. Babi esengo na motoyo. Akosimba makomi oyo. Akobatela yango. Esengo na ye. Pondeli sakoli ya solo. Maintenant, Jésus en esprit.
tozotele makaka déclaration pour mon temps pour soutien misu lokola moi nini crime on a biso ya kobetama biso sikoyo misu abondo toto akei abi ngake mais bino bokokela komoko te parce que ba faux prophète batikali na bino alors pour misu na bino ezala ma bino nini molimo safta ipembeni Yesu son esprit sikoyo Yesu son esprit sikoyo alobi na biso nini 1 Corinthiens chapitre 1 Corinthiens déclaré Nandira no so bazalaki balumba Amen. Balumba tu as besoin de bamuté tu as besoin de la parole de Dieu 1 Corinthiens chapitre 2 verset 15 à 16 na 1 Jean chapitre 4 verset 4 l'homme spirituel ce que tu as le troisième point c'est Jésus Nouveau Testament autant que Jésus na chair maintenant Jésus en esprit. C'est quoi ça le mal? L'homme spirituel, au contraire, juge de tout. L'homme spirituel, il est Amen. L'homme spirituel. L'homme spirituel. Ah, yo. Juge de tout. Mais tu juges tout, non? Amen. Mais qu'est-ce que tu veux encore? Pourquoi tout autour de toi il y a des faux prophètes? Chassez-les! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Au nom de Jésus! Ok. Il n'est lui-même jugé par personne. Mais c'est la parole de la prophétie. C'est la parole de la prophétie. Et Zakatinanga. Alors, on est au jugé. Parce que la parole c'est la lumière. Azo éliminé. Esprit Nanga. L'esprit Azamé. Et Balana. Amen. Mando Shaka. Car qui a connu la pensée du Seigneur pour l'instruire? Tu as la pensée du Christ. Oh yes! Alléluia. Tu as la pensée du Christ. Alléluia. Dans les bébés, non. Vous avez la pensée à Christ. Oui, mais vous avez l'esprit à Zambé. Oui, Zakatina yo. Mais pourquoi tu dis que tu vas Bouba yo? Mais la Mouka. La Mouka. Pas qu'on juge tout. Donc là, on a juger tout. On a comprendre tout. On a discerner tout. On a clarer tout. Pourquoi on a béni là faux prophète? Amen. En Afrique, a prophétisé par Malokuta. Na mona ka mtu autana ekanga muti. Adzongi na biba ane loko akoloba na ngate. Prophète abali. Oza de loko akoloba da qualité. Fanda nie Luka délivrance. Amen. OK. 1 Jean 4:4. Vous petits enfants, vous êtes de Dieu et vous les avez vaincus. Parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Amen. Petit enfant, et ça ne vit pas. Au bas de l'autre côté, comme nous bolongi la Bible n'a pas écouté le bolongi va faux prophète. Bolongi va parce que oya zakati na bino, zakati na ngana yo, c'est l'esprit du Seigneur Jésus. C'est l'esprit supérieur. C'est l'esprit qui crie à ma papa. Oh alléluia. C'est l'esprit qui éclaire tout. Donc moi mon tabou banga exact. Dieu me parle. Tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Na songe, ton sololaka. Na vision, ton sololaka. Na voix audible, ton sololaka. Atana de la moto, ton sololaka. Alléluia. Na problème na ngana yo, toi t'as toujours branché kaka na l'esprit de Dieu. Que la grâce du Seigneur Jésus soit avec tout ça. Au nom de Jésus. na misala tokangi miso na biso boye moto na Nzambe Dr. Zai abonde mpo na message oyo
Mulani mwimbe Yesu adinana Mulani Ozani Zambe Zambe ya vinanga Ozani Zambe Yobongwa Oh,